Eh, ça a bien beau ça la confiance dans Zambi, na muto mokilité. Eh? Muto tika inaika muto. Muto kokyo ça les confiance, er moko pe kokyo lemba. Er moko pe kokyo blessé confiance wana au sala qui est a trahi yo. Beau ça la confiance nan Zambi, na muto te surtout confiance na réseaux sociaux. Hein? Likamba ba voice, likamba ba voice, likamba ba voice. Likamba ba voice yo chantezi wario azanango. Hein? Ya ba toka ko ya biso bato to lobela ka artiste. Te ngana yebaki, ngana yebaki. Ngana yebaki, ngana yebaki ke Jael azana ba prise ya bato ebele. Ya ona landi atuka at Ah la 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 la. Ya ona landi na page bazotia batie estre ya viena biso njora na Jael. Balobi a de place vient jo azo benga gel show eh bato ba biboni disusu changement ya maloba brisque maboye ngala na yeba ki na ngana yebi ke basaki na ngo pe pona ba conseil vient jo ayo kaki me na ba komate nde na tala ki balobi te nani il paraît que vient jo azu pression na bureau po balinga ka gel mingi non bolongo la ka bureau na ba makamu na biso bureau ezakuna te bureau ya artiste Fally Ipupa eza neti ka Wario Supreme balingaka na bango bato nyonso eza ata mosusu mutu na ba pression ya boye vient jo ayo pe voice no eza pa Jael yango okitisaki mundoki okitisaki po topesei conseil ou bien okitisaki mundoki po ba prise eza kuna mama na ngai ate te oyo eza na oseka te ke ona oseka boye ezo ete ya biso. Ete ya biso o solo na nani nani ozo pese confiance hein petango sali likamu atuka biso pe ba so yebi ke muto azana yebi ke so muto ana prise na yo hein so ke a muto to la nana no moi estro muketo zonga. En tout cas, il s'agit de condamner, de condamner, mais côté voice, il y a des mères, ils n'ont pas Chatez Warion, ils n'ont pas de voice, ils n'ont pas Chatez Warion, ils n'ont pas de voice, ils n'ont pas de sauf il y a des mères. Et, il y a des gens qui ont été discrets, ils ont été discrets, ils ont été hypocrites. Bino boza sir ki akoki ko solana mutu na telefone ya sopana ka boye. Ki a yebi ke rezo. Te ya demerte. Ya demerte. Bo trete ye ba makamunyo. Daere bo trete ke epokriti. Wana repose na ye. Epokriti. Doke. Nalo ba bo trete ke epokriti. Bo trete ka ye. Doe ka ndenge na nopara nenge bo trete ke. Nenge na mona ki afi moko a diskret. A diskret. A yebi e loko ki o akoki ko lobano akoki o lobate. Pe jamais akoki o pe sa jaele. Confiance ki a solo lane di kambo. Oyo. Oyo ke lobio. Lobio kune ko tika la ke jaele akange prise. Non. Non. E bandeli nan oka tango chatezi wario ya ki. Na mona ki jidani deme. Abando pe sa pe chance te babando. Babando solo la me. Banda e banda. Abando kota ete. Akoki o pe se chance wana teke. Atika na voice na ye. Ya mombaya. Ah. Na yebi te eh. Mais comment na yebo na be mission a sala kalokola za ya moko akoki na yebite ce que so ba koki pe ko koma na ba niveau ke ba sola ka na Jael atika la na ba prise na ye na yebite en tout cas bino bo saka na ba prise o Jael azarango si Jael akoki la la pe bo alobi ke di bino nyo so na za ba voice na bino abengi hotel na oni ngala bimisa. Eh bo sali pe kanyote bo kangise liye bo pesi. Jael a fandi li suso ata après 3 mois. A intimide su bino bo sali kanyote. Ebi ke mouton zana prise. Non moko yoko bima Hiroshima. En tout cas oko nyo kwa ma. Donc oko zala sous ordre na ye. Oko zala...
Na ndenga mabete po ndenge pe bokoka kayer boko ko supporter ba caprice ya Jael ete bino bo sinyaka bolobi ka bimisa bo siko soke bimi po ba makamu a voice yola to bando yo kakala Oh, à part en anno, j'ai la lobby qui a zanango. Bato, toka, kaka, ke, batonga kayaya, batonga kayaya, batonga ka artiste, batonga ka artiste, ngananzi makateneti na oki mgamo kona muno kwa chatezi wario a lobby a zanango. Yebo okuto akamo kazo mwona mutu na tele zo sala analize fali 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 nzo kande na kuzu di kamwa lobaka na kombo artiste fali. Onga na olongwa na nga nga ba ufuta ngate na lobby e bino. Na bibande kona nga basi na mibali, bolu ka ba futa bino nini. Hein? Visa ou visa kaka artiste fali pou pa zweli batu. Ba visa ou na batu ba kote lango banda kwa banganga. Batu ba, ba, ba para ba teke lango ba parcele po bati na mwana na poto. Poto kako moko artiste fali pou pati atie. Apesi lango lelo batu ya ufele. Apre di kolon lango li siswa futa bino nino. Moni kongole? Kongole a zabongo. De kongole a koma na ide loko la soda. Soda zawa na so apesi e bonjour. A sengi yo karte de lektor bi. Eh. Nga moutou la pesye bonjour na jantye sa tenge sou karte nenge nini. Soda, doke, doke ne soda zabo. Nani, kongole akomi bongo. Atuka soke zabongo, po e zaka bongo. Po e bimina kana biso. Moutou la biso nda zolo bango. Atuka se drôle, se triste. Eh, ape sa isou bino nini mwana mobali abatoa zara ba wario mo gini mo bimba. Abando futa bino nini. Ape si bino visa. Visa ou l'émission. Mino bo, doke, doke, Congolais bo sa la kambangu, hein? De, lelo yo soki, doke, visa ou bato wabando lale la wata na cimetière. Visa ou bato bakote la ma magie. Visa ou bato ba sacrifia ta na libota. Visa ou yo, lelo artiste ou apesi. Likolo na si kwa sala nini. Asa, azape na bawari yo kana kisha sa te, azape na bawari yo monda tie. Soka abia bando, pardon, je suis kosu kosu. So abia banda siko, abanda ko futa, ko futa, bande ko nanga. Tango moto olo babinga na longwe nanga, il faut pe ko mituna nana benga kiyo. Nani angaja kiyo, nani aluka kiyo. Kaka nengo ya kiyo moko, soko lingipe longo, longo yi kaka na bopete. Yango na lobeli bino, après voyage, oyo ba vizio artiste ya pesi, artiste ya yeko yeko la makamwe, bele sir ba journaliste internet. Aiko mona ki hypocrisie moko na ki ingratitude moko nano monate. Nana monate. Bila wakati ka voice ya la jayele nda zarango. Voice wana tamsu se komati na babiro kuna tamsu na prezo si ayoka. Tamsu na wario suprema si ayoka. Ya oba umona bato msuso zolo baloba no na confiance ezalakate. Confiance ezalakate. Artiste ama yele. Birone ama yele. Ese yebi ke oyo ayena bolingwa vre. Oyo ayena kepo. Donc likolo ya visa. Baba ndo sombe la bato mituka. Baba ndo pesa bato ba saler. Baba bande kurangana musala nini oto sale la kepo. Siko tango to ezala kite. Depuis na droit cheme. Artiste azaika na ba wario na yo basaki na chene te. Artiste bonde bande ka komata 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 komata. Daere lelo loko la zibi so bandiko pesa bita biso fevere ko benda biso pembe ine. Nde buzobe komi ko ya ko lata artiste na biso butu na moi. To baba to bakoma ko pako la ye. Sina ye ko mwona na defo a defo ya juju ya TikTok. Akomi ko finga ko zodase ko finga artiste fali pupa. Na e loko e bandaka ko zala libo sote. Biso kaka na ki sepa artiste loko la abengi biso pembe ine, nde lelo buzobe komi ko lata e, likolo la wani susu to pakole buzoba bando futa biso. Artiste ko futa biso te. Artiste azane loko ako devoir biso te, si tu bato vrema pe sali en zambi na nga mukileza pasi e, mukileza matata e. Mama na atuka mukileza matata, azane ne loko biso moko to yaka veri ye. Biso moko to yaka veri ye. Bande ko nangaza vrema. Eh, doki bofanda kana sena sekuna bozo tonga lisusu papuke bolobi obolongo ebolongo ebolongo doki makaboto yoka kake botonga kezaka solo yango ana pe prise za ku ne pas chatez wario balandia ki vo este tv boza ko kamwa te soki omoni ke muto aye chatez wario kagisi mutu bunoko soko muto moni alobaki ana tongo na 12 la changer lobaza la prise kuna chatez wario azala ba prise ya bato ya gogo. Eh, atuka na bato bozo talanga, na bato ya ibalandi ya Kivu Est TV, ozara chaîne, ozara chaîne T, ozara quartier, ozara société, ozara nini, kose moko na pesi yo, kosa la confiance na moto na mokilite, sa confiance na moto na nzambi, moto atika li moto, moto akoki koloba lelo, I love you,
lobi alobi I detest you. Mutu atikali mutu. Mutu lobi tango kozangela ye. Eh? Ba makabongo yangoyo. Tala siko ba biroshima ya boy mikoloko bu, eko bimaka. Po eko bimaka. Soke lobi ya bimama. E bimate lo babo kotika la esklave ya jaele a vi. Boko tika la esklave ya jaele a vi. Babo kozane lo kwa kolobate. En tout cas, Balandi à Kivu Est TV, je vous aime beaucoup. En tout cas, s'abonner, liker, partager. Nabolingwanzambe kosala bien, bisous, bye.